Amen libota. Amen. Amen bande kona Kristo. Amen. Zambia pambo la présence en mokano moko. Kimia ezana kati mitima. Pour isa facilité à botika banda kona mission musoni ya ko yingela. Isikala nyo imole Jésus Christ Nazareth asi kovana ne kokena ye. Ebele bazu journal lo na valente. Mengana yo to kokisi mokano na ye na tongo lelo. Yango Zambia pambo la présence en mokano moko. Amen. Exhortation ezalimai. Ezalo dengi moto sota wetu kolia et singa ka femme la mai okimia ezala. Sembo to sembo te. Sembo. Yango liloba e kolongola te. Aiko bakisa te me aiko kokisa. Aiko kokisa nini? Tozangaki ya molimo tolandaki mingi ya mosoni. Siko aye kokisa o isingaki molimo faleya pour le bitongo na poko na tata. Amen libota. Amen. Alors liloba eza transport o nzamba preparaki pourtant ekoya na sina moi oyo po libota na nzambe bayeba kozonga na pole na yawe. Alors yango tozana six sortes ya transport o moto asali na sina moi oyo polo lenge bato batambolaka. Tozana vélo eza modèle de transport moto asali. Tozana moto eza modèle de transport moto asali. Tozana mutuka eza modèle de transport moto asali. Tozana train eza transport modèle moto asali. Tozana bateau eza transport modèle moto asali. Et tozana avion eza transport modèle moto asali. Alors tant que on avec l'église et tondi et yikani na sina moi ils avaient pas transport au bateau ke komata lo lenge bango balingi. Mais le septième transport ils a onzamba probaki lelo ndeli lo banzambe. Ils a transport o yé na sina moi tant yo oyamba na pour le paix na sincérité molimo na et mon amboka na yawe. Amen libota. Amen. Yango Zambi ayebaki pourquoi abombisaki liloba ayebaki pourquoi apesaki position lilo liloba et na sena moko ils a lokola elamba tozalaki na elamba ya mwindu soko ye aye na elamba moko ayeko peto la biso pe ko siko la biso. Amen libota. Amen. Yango moto fala comprendre 40 jours à jeûne à Jésus et rien kolobani parce que Jésus tant masali 40 jours 40 nuits ayokaki nzala et molimo memaki na désert. Azalaki tenté par diable. Amen libota. Amen. Alors 40 jours en koloba parce que comment Jésus balobin Zambia azala tenté et pas diable. Alors 40 jours en koloba, ils a 4 millionnaires oyo enseignement divin et qu'on a tenté tant le diable a la libérer. Donc enseignement yango na 3e millionnaire avec le loba Zambia na 4e millionnaire et qu'on a tenté. Alors biso ba eliso toza makasité tokokoya. Amen libota. Amen. Yango omoni balobi bokonza likolo eza ko se rassembler na 10 vieilles femmes o bazalaki na mwinda bandai ko zela mobile na libala. Amen libota. Amen. Et 5 qui a folie et 5 qui a sage. Et 5 qui a folie balengelaki mwinda na bango ezalaki na mafuta te. Et 5 qui a sage balengelaki mwinda na bango ezalaki na mafuta na kati. Et tellement mobile na libala mané ko rumela ezalaki tamolai et balala ki pongi na katikati ya butu mobana libala sila ikoya et mongongo makasi kokanga et kola mukana bango tan bala muki 5 ya sage balengelaki bavazi ya mafuta na bango na kati et 5 ya folie balengelaki bavazi na bango te et tant mobana libala yaki azwaki ba o balengelaki mwinde na bango ezalaki na mafuta. Amen libota. Amen. Mwinde lingolo bani mwinda eza présence ya moto et mafuta on eza molimo ya moto et mwinda eza opela na kati eza comportement ya moto. Alors tant mobile na libala akoya ese akokuta no lenge eza na comportement malamu balobi akendaki na 5 oya sage bakotreki bango na salle de la noce et bakangaki yango et tant ya folie bazongaki bakokuta si ekangamaki et ayebaki bango te. Amen libota. Amen. Yango comportement mona liloba eza lokola avion o ezo mata avion to mata na bato na kati bato nyos ba mona kango. Amen. Amen. Bato nyos ba mona kango pe ko mema yo na mboka mususu pe kiti. Alors bon matin il avion qui no okita eza ta facilité espace ya likolo eza facilité mutu ya mata avion qui no akita eza lokola comportement ya mona liloba. Bisika tozali na mosala, bisika tozali ya bisika tozovanda tozofutela. Alors comportement na biso soki eza malamu liboso na bango, eza lokola ozomema batu mobima nyonso na kati ya liloba. Amen libota. Amen. Eza lokola avion ezomata ekokutika batu na mboka mosusu.
Alors, avion ezo mata et ça li crash na likolo et ça avion eza malamu te pesa intraté malamu te. Et donc bani comportement na yo tant eza malamu te liboso ya bato. Moye bato ba ya koyiga na kuki ya tata ya liloba nzambe ezali te. Amen libota. Amen. Et le lenge moté ya utote ya biso ezalaki Anania na Safira. Bazalaki na ba plantation ya moko motokolo ba étendue na bango ezalaki ya monene. Et tant que bateka ki on a mbongo ebele. Nanzela koya pas na temple pas ya ba apôtre. Baba ne ka ko solo la que non, il faut pas mbongo ezalaki ebele et bango bazoki une partie grande partie ba bomba ki. Parce que quand on a ndamba moni ata toke nango et ça nango tata to pesi oyo. OK ba yela ki teke non bazoli ba ko sanzambe. Et tant ba komaki liboso ya Pierre apporte Pierre. Ya lobi oh Pierre ba tune nyoso yo teki nyoso yango habité yango penda. Alors Pierre a ébissé pour la Nzambaro, pour la Sataro Kangao Motemawe, au Kosa Molimo Santo. Ok, il y a quand il y a des Kokosa, Pierre Akabane Kokosa Nzambi. Alors présence, il y a Mossa Nzambi, il y a présence à Yimoko Nzambi. Tant que vous avez bossé à Mossa Nzambi, il faut le bas, oh, ils ont pour les peines de sincérité. Tant que vous avez Kosa Mossa Nzambi, vous avez Kosa été Mosa Nzambi. Amen libota. Amen. Alors tant qu'on Kosa Newana, Pierre a ébissé aux oko sangate aux oko sangé nzambe et akoyaki molimo ya nzambe zaki na kanda et akoyaki akufaki. Amen libota. Amen. Alors na 3h du temps moi sineta mayoki yepe ayaki ko poussa le même mensonge on va na ça le même yepa salaki et yepa koyaki akufaki. Et mi kolobani. Alors présence il y a rassemblé liboso ya basali na nzambe il faut voyaka na sincérité pe na pole nyonso. Pourquoi présence à Moussa Nzambe, ils ont aussi ressemblé à Nzambe. Ceux qui ont aussi, ils ont respecté Dimito au fond de Nzambe. Pour le dire Moutou, il faut tout ça. Oyo s'accomplit, oyo fait, oyo salaki na Nzambe. Tant que oyo s'accomplit en haut, maboko non toujours et kozana kopambola. Amen libota. Amen. Yango tout ça va ça Nzambe. Tout ça malako na Nzambe. Tant que tu respecter malako na Nzambe, de kimia et kozana kati na moko na moko. Respecter. C'est que j'ai l'impression que Jésus il est Dieu. Si les gens doivent l'adorer. Mais moi, c'est là que je me dis que non, Jésus il est fait pour respecter le Surtout dans Jean chapitre 4, tant les vrais adorateurs adorent le Père en esprit et en vérité. Amen libota. Adorer Père na molimo, Père en vérité. Sur tant où il y a un évoqué. On m'a dit bateau bazali vérité. Akokomisa place nzambe bazana koposa te. Soko liloba akomisi bato place nzambe bazana koposa. Même si tout le monde dans Actes chapitre 3 verset 6 au puis apporte Pierre. Ezalaki boîte de naissance avec libandé à temple. Amonaki apporte Pierre na Jean. Apporte Jean. Koleka kokota na temple, ya bandai ko senga ba monnaie yambo. Ya kataki apporte Pierre na apporte Jean ba ko spesa yi monnaie to wolo o bango bazana. Pierre a ici apporte Pierre a ici tozana eloko ko Pierre ote. Ni or ni l'argent. Et l'homme se au nom de Jésus-Christ de Nazareth, tellement pétambola. Jésus-Christ aurait qu'on respecte tes poids à moto le lingue du sauté. Azan Zambé, il faut t'odorer, péto banga et malakone. Tant que yo banga et poso banga malakone, de monipole na ya. Il faut adorer Jésus. Na molimo, puis la vérité. Jean chapitre 4, verset 23 au 24. São João capítulo 4, no seu 23º versículo. Mas a hora vem, e agora, e que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque o Pai procura tais que assim adorem. Amém, povo de Deus. Amém.
Amen ibota. Amen. Yango nzambe apesaki miakati na moko na moko. Pour les nayawe ko bakomona na kati na moko na moko. Tolinga liloba, tozala ensemble na liloba. Celui qui tourne ici na bolingo na kati liloba. Liloba c'est l'amour de Dieu, l'amour des prochains. Ne yabaroye bakosala kati na moko na moko. Totala ke pande la nzambe tatemo na bataya ko za nzambe na bango bango ko za bana na ekelo suka na keke. Amen.